Semaine bisika nyonso ozuli baku ya kolanda solola plus ya mokola lelo lundi 8 juillet 2024 bandi mbotenebi. Trêve alimentaire pe situation sécuritaire na est ya République démocratique du Congo, chef de l'État son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a présidé qui réunion stratégique week-end eleki bozo ba détail. Après réunion, il y a Conseil supérieur, il y a défense. Chef de l'État, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a présidé qui week-end et qui réunion monnaie réunion stratégique sur situation sécuritaire na partie est de la République démocratique du Congo. Oyo azali kolandela de très près pe likambu oyo etali trêve alimentaire oyo animaki ba zone située na est ya mboka. Nasuka ya masolo des ministres ya communication pe média. Porte-parole du gouvernement, Excellence Patrick Mouyaya, a talisaki na mukuse masolo na bango bolanda. Vous savez que le président de la République suit de très près la situation dans l'est de la RDC, la situation sécuritaire spécifiquement. Nous avons été il y a quelques jours en réunion de Conseil supérieur de la défense et il y a un certain nombre de sujets qui ont été abordés. La question ici, il était question autour du président de la République de faire le point de cette situation. Vous avez entre autres suivi la trêve obtenue, proposée par le gouvernement américain, la trêve humanitaire pour permettre d'avoir une intervention sur terrain 2 semaines du fait justement des agissements du gouvernement rwandais et de ses supplétifs du M23. Donc il était question de passer en revue toutes ces questions-là, mais aussi le président de la République a délégué a instruit la première ministre et chef du gouvernement de tenir la réunion du Conseil de ministres de ce jour, parce qu'à la suite de la réunion qu'il vient d'avoir avec les membres du gouvernement, il va avoir une réunion avec la task force du haut commandement militaire pour passer aussi en revue d'autres aspects qui seront la suite des discussions que nous avons abordées ces jours. Mais ce qu'il faut retenir, c'est que comme il avait dit au cours de la dernière réunion du Conseil supérieur de la défense, que la détermination est restée la même pour s'assurer que nous faisons tout pour récupérer chaque portion de notre territoire national occupé par ces terroristes et par le Rwanda. Et il y a déjà beaucoup de pressions qui sont faites sur le Rwanda. Notamment, vous avez suivi le blocage de l'aide humanitaire prévue par l'Union européenne. Tout ça, ce sont des choses qui peuvent rentrer dans le cadre de nos efforts diplomatiques, parce que vous savez que nous sommes sur plusieurs fronts à ces sujets. Et donc, c'est dans cette optique que nous avons terminé la réunion. Évidemment, il y en aura d'autres dans les jours qui viennent, dans le cadre justement du suivi régulier que le président de la République veut faire pour la situation dans l'Est. Ah oui, l'Union Sozali a démontré détermination. Il y a chef de l'État, les garants de la nation, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fachi Beton, pour na kosilisa likambu ya crise na est de la République démocratique du Congo, causé na guerre injuste na belément pe bande ya Paul Kagame. Dossier à suivre. Situation générale na Kasai central, gouverneur de la province, Yambaki certains élus du peuple, vous avez des détails. D'être reçu par son excellence, monsieur le gouverneur de la province du Kasai central, et nous avons échangé sur l'activité d'aujourd'hui, et nous avons échangé également sur la situation générale du Kasai central. Je crois que les choses ont été réformulées. Autrefois, avec son excellence, monsieur le président de la République, c'était sous une autre forme. Actuellement, je peux rassurer la population que l'argent de la route Kananga-Kalamambouche n'est plus à chercher. Je pense que vous l'entendrez dans la bouche du ministre des IDPR. Il y a déjà plus de 40 millions de disponibles
pour le début de ces travaux. Et cette fois-ci, je pense que ce sont les entreprises chinoises qui vont s'occuper de ces travaux. Et selon les études faites, je crois que nous n'aurons pas qu'une seule entreprise sur la route Kananga-Kalamambouchi. On aura plus de 2 entreprises, chacune aura un tronçon bien déterminé. Et je crois que selon les études, nous aurons un délai de 3 ans terminé pour construire la route. Il faut aussi rassurer la population que la route va être construite, c'est-à-dire asphaltée. Donc c'est ça la différence. Les choses ont été redéfinies. Qu'on ne soit pas pessimiste. Nous avons eu toutes les garanties, raison pour laquelle vous avez vu notre présence sur la ville. Et comme nous l'avons dit, tout donné pour le Kasaï central, nous sommes et nous serons là où on parle Kasaï central. Na université Marien Ngouabi tozali bongo na Congo Brazzaville, grève ya enseignants ezali ko persister, inquiétude makasi na niveau ya étudiants. Commentaire. Depuis le 11 juin eleki na université Marien Ngouabi awa étudiants bazali kotanga lisusu te suite ya grève ya enseignants tozali awa na Congo Brazzaville. Enseignants bazali ko réclamer 3 mois ya ba salaire na bango oyo nanu efutami te. Conscient na situation sociale oyo gouvernement azali konyo koma pona ko résoudre problème oyo ndenge batalisi awa n'hémicycle ya Sénat. Tout ceci s'explique par une insuffisance de la trésorerie de l'État. Nous tenons à sortir notre pays de la dette pour recouvrer nos marges budgétaires. Je suis confiant que d'ici l'année prochaine, ou plus précisément dès l'année prochaine, les choses devraient aller mieux. L'université Marien Ngouabi, plus grand établissement d'enseignement supérieur de notre pays, a toujours été l'objet d'une attention particulière par le gouvernement. Les universitaires le savent et ils savent que les difficultés auxquelles ils sont confrontés sont conjoncturelles. Kasi maloba ya chef ya gouvernement liboso ya ba sénateur ezali convaincante pona ba enseignant oyo pe na tour na bango batalisi boye. Est-ce qu'il peut se mettre un peu à la place des travailleurs qu'on met dehors, les logeurs ont mis dehors? Et la banque qui prend des échéanciers chaque fois. Si nous sommes rentrés en grève, ce n'est pas du tout un jeu. C'est du sérieux. Et donc, qu'ils ne viennent pas dire qu'il n'y a pas d'argent. S'il n'y a pas d'argent, nous avons un gouvernement d'au moins 39 membres. S'il n'y a pas d'argent, on commencerait par là. Mettez un gouvernement de 10 membres. Comme ça, on fait des économies. On réduit déjà cette charge-là. Donc si le train de vie de l'État continue à être normal, qu'on ne vienne pas nous dire qu'il n'y a pas d'argent, dans quelques jours là, les fonctionnaires ne vont-ils pas être payés? Donc il y a l'argent pour les fonctionnaires et pas pour les autres Congolais agents de l'État. De l'autre côté, ben étudiants, bazali kobanga pour situation oyo et komi ko déranger bango. Non, on n'a pas encore fini le programme. On a quand même fait des devoirs, mais pas assez de devoirs. On n'a pas aussi fait le semestre 2. Donc c'est ce qui m'inquiète. Moi, je me demande, on va finir quand? Est-ce que la grève va vraiment terminer? Parce que c'est pour une première fois que ça met un peu du temps, quoi. Nous avons des dossiers ici que nous devons récupérer à la scolarité centrale pour postuler au niveau des bourses ou certains emplois, mais on ne peut pas avoir accès à cela parce que le service minimum n'est même pas effectif aussi à cause de la grève. Et aussi, on devait terminer cette année scolaire plus rapidement, mais vu que les examens sont repoussés à plus tard, l'année va se prolonger encore plus. Aux dernières nouvelles, le collège intersyndical et l'université Marien Ngouabi bazali en discussion na gouvernement pour na koluka solution. Il y a des kambou oyo dossier à suivre. Inspection générale ya finance et Kumba Makana chef de service Gilles Alingete ezali ko bénéficier na confiance totale ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Boza va détail na commentaire oyo. Tout ce que je viens de vous dire, tout le travail qui est fait, il y a un élément important que je voulais vous donner en conclusion. Vous ne pouvez pas déclencher une véritable lutte contre la corruption dans un pays s'il n'y a pas de volonté politique. Congo Kinshasa yokelanga nanu eloko oyo pona nini motema mabe ya boye
Pona nini motema ya bondoki boye lisu muse moko o inspection générale ya finance IGF pe inspecteur général na yango chef de service Gilles Alingete monsieur l'alligator basali ezali obele po ba réclamer mbongo ya bana mboka mbongo ya ba congolais pour un intérêt général de la République démocratique du Congo, selon vision ya mokonzi mboka, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Fachi Beton. Campagne ya diabolisation monene ezali kosalama, ba pesi ba mbongo par-ci par-là, pour na kobebisa image ya IGF, pour na monsieur l'alligator Gilles Alingete, azali ko contrôler systématiquement ba dossier ya ba forage, lampadaire pe salaire ya ba fonctionnaire. Kasi soki otali malamu ba détracteur et inspecteur général Gilles Alingete bazali en réalité ba oyo bazali ko combattre vision ya mokonzi mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na lutte contre corruption, lutte contre détournement ya ba deniers publics pe biloko nyonso ya mabe oyo esalama depuis kala na mboka na biso pe etikala impuni. Nous avons 145 604 agents et fonctionnaires de l'État qui sont dans les fichiers de la paie avec des numéros matricules fantaisistes. Deuxièmement, nous avions constaté les cas de 53 328 agents et fonctionnaires qui disposent de plus de 2 numéros matricules dans les fichiers. Nous avions également constaté les cas de 93 356 agents et fonctionnaires de l'État qui partagent les mêmes numéros matricules avec d'autres agents de l'État. Noko! Awa esi totimbeli baje na bino ba campagne nyonso na maye wo boti ka monsieur l'alligator kimia po azali kosala musala na kitoko oyo ezali ko permettre na mboka et maximiser ba recette pe e boucher ba bisika nyonso bo bandaki ko yibela ba mbongo ya bana mboka. Dans ces pays, on a dit maintes fois, plus rien ne sera comme avant, mais les choses ont été pires qu'avant. Les portes des prisons seront ouvertes. Les portes des prisons étaient ouvertes, mais pour prendre les petits peuples qui volent les pains, les beignets, l'argent dans les sacs de maman, les grands voleurs qui ont hypothéqué l'avenir de toute la nation sont restés libres. Et c'est encore eux qui prenaient les petits voleurs pour les amener dans les portes des prisons qu'on avait ouvertes. Contrôle Oyo n'est facilité na gouvernement et mettre en place plusieurs projets à impact visible à l'instar ya Roka ya Kinshasa dont ba travaux outi ko lancer lobby eleki na mokonzi mboka chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tala ozali congolais ya solo et sengeli ko encourager digne fils ya pays Oyo monsieur Gilles Alingete Kei l'alligator. Ah, soit bango. Yo. Depuis que je suis à l'inspection générale des finances, c'est pour la première fois, je peux vous témoigner qu'il y a réellement la volonté politique dans les pays de lutter contre les antivaleurs, contre la corruption et d'assainir les finances publiques. Voilà pourquoi j'ai dit un grand merci au principal artisan de la lutte contre la corruption dans notre pays, le président de la République, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Pour ceux-là qui ne le connaissent pas, na quartier Verman na commune ya Monga Fula bamelaka mai moko ya libulu babenga ngo mai ya lufu. Serf Luzolo reportage. Tozali wana quartier Verman na commune ya Monga Fula esika wapi équipe ya ba reporter na biso ekendaki pona kosalela bino constat pe kolakisa bino na ba condition nini population ezali ko vivre côté oyo. Awa problème ya makasi ezali nde problème ya mai pour depuis quartier oyo existaka atati yo ya régie des omoko nanu ekota awate po bazwa mai ya komela bayaka na source oyo bozali komona babengaka yango mai ya lufu ndenge bazali kotoka boyo imagine yango nde mai bamelaka vraiment bino moko tala na ba condition nini bazali kozwela mai yango na micro na biso ba communicaki boye pas
elanga tokokufa na bana. Donc makama bien za na ngote louvre pola, louvre mabe tala na posa maya ondeza. Tela cheki bona litama oyo. Libanga oyo za na se awa, libanga oyo za na fongola yo ka chambre mabe tala chakuna. Tabe na bio tala, tala kote mai uta. Tala. Tala pena mai. Tomela mai mabe. Mai pass. Mabumu ba awa ba levi. Namoni botie likasa mona katina likasa nezeni. Likasa la kati bazelu te. Sobo tiki ka bo bazelu wana nyose ebima na ngokana base bo melela mai. Donc faut tia likasa na po. E batela bazelu wana na basalite. Luka ya peso ka tondi kuna barrière za te plein. Donc quand on nyonso tout mai mona na kalango te. Donc faut jula ngo pena position batu bako ya awa. Ba canaliser pena nzela mai bien po batongela biso mai tozala bien. Boye na mboka tozana Kishasa. Boye pona nini kwa tozana mboka. Boye batu tozana Kishasa. Ese Kishasa yango boye. Kishasa biso toyeba ke mai ezala na mboka, mai ezala na luboso lupangu, makamyo ezala ka bien. Mais oyo tala peza boye. Oh mboka to Kishasa. Tolembi pardon. Bo bongisa biso mai. Bo cheto te ba forage. Ata boye te bangomba to ko basute papa. Ba imora ita. Pota libumu chaque jour pona ko mata bangomba oyo. Tolembi papa. Tela biso mai to na pota boye te. Kana posa mai na ndaka to ba forage to misa tambongo to so. Mais Régie des Eaux a pembeni on. Régie des Eaux a pembeni eza musika na biso eza musika. Kuna eza musika kota prince. Kasi sengeli boye balisusu po na kosokola nzoto basani bilamba pe misala ya ndenge na ndenge o exijaka mai bazalaka obligé ya kosala ba kilometre po na koya awa ti na rivière Lukaya ndenge kaka bozali komona bango boye ba famille et se déplaçaka na mikumba na bango chaque jour na ndenge ya kosakana te na bangomba o ezalaka kotoyo population eleli. Bana bazo sokola papa mukoto to okende zate po ba mai na ba peme na ba lupango ezate yango to sokola na bezipa oyo voilà to batie la biso ba pompe po bana baba na kosokola na bandako ezala microbe kutebele mais to mesala na ngoka to mesala na ngoka to sokola ka bongo na ba microbe na biso wana to ke kwanza na ba nzoto nyozo ba buibu mais to sokola ka bo to kosala. Depuis que na kaso vraiment en tout cas kama penza ezali na mai eza salite moko osakana te ezala ba infection moko ya mabe atotala mai mabu oyo soki mbula ebeti mai ezobeba nango ba salite mo eza te se mo akosala eza ba forage ezalaka mais ezala bien basalela biso ba forage po to mai po esungaka biso na konika mai na toka mai na konika bilamba na kosala kozala bien vraiment. Comment il peut savoir la infection à casse? Bakonzi ya Régie des Eaux, papa directeur général ya Régie des Eaux, papa David Chilumba, ba défi ya korelever ezali na nubele neti awa na quartier Verman na commune ya Monga Fula qui a dipende Régie des Eaux, foin na foin musala mabe oyo wapi. E anini? Na quartier Mombele tozali bongo na commune Limete kokamwa bakangi moyibi alati uniforme ya garde républicaine bozo ba détail nelema oyo. Tambola na mokili omona makambu ndenge kaka tolobaka awa tozali na commune ya Limete plus précisément na quartier Mombele esika wapi libota moko balala na butuka kaboye bayoki libanda vers 1h du matin bakanisi bampuku zokande babima boye tata oyo bozali komona na bilili na uniforme ya garde républicaine nde akoti na lupangu ya batu po aluka eloko ya koyiba na soni makasi tangu babwili ye akomi koswanisa bakolo lupangu kokamwa bola na neti kaka bozalaki. Ozomona makambo na iner soda ya FARDC eko kwata na lupango na ngai oya koyiba ha bozomona ye cadre républicain soit dit cadre républicain ayeko kwata na lupango ya mutu po aya ko bomba bantu awa ha vraiment eza patient
eza pasi tala mboka na biso. Tala mboka na biso mobimba. L'État tala fachi tala makambo oyo. Awa toza na kati ya limete mombele tala soi-disant FRDC aye kokota na lupango na nga na 1 heure pour aya koyiba. Eza pasi bozo mona bino moko. CG Kabuye ozo mona makambo oyo. Bino nyonso bozo mona makambo tala soi-disant FRDC na tala criminel oyo aye kokota na nga na lupango na 1 heure. Vraiment eza pasi. Mon lieutenant général Christian Chiwewe Songesha, papa Yabana, le général d'armée Yaba FRDC, mon général Lofongola Misuna Likambu Oyo, pour uniforme Oyo Zali uniforme, ba koki kosaka nango boyete. Bozo mona ye, cadre républicain, soit disant cadre républicain, aye kokota na lupango ya mutu, pour aya koboma bantu awa, vraiment, eza pasi hein. Et ça passe tala mboka na biso. Tala mboka na biso mobimba. L'État tala fachi tala makambo oyo. Awa toza na kati ya limete. Papa oyo esengeli bakanga ye et servir des hommes na ba oyo batikali pe bakotante lisusu ko ternir image ya armée ya mboka na biso. Mon général Toyo Kasango papa. Eke yo. Tala makambo ezo salama na Kinshasa. Donc tala makambo. Tala makambo. Merci pour la confiance, la fidélité sur la plus mokola lelo et komina suka bo sepelaki na ba image bo pesa. Merci na Jacob Kayenda Zalaki na sima ya caméra régie finale le sima magibongo na Jérémy Foueta to clôturer pour na ko souhaiter joyeux anniversaire na honorable Steve Mulumba zali ko célébrer mbotama na ye mokola lelo tozali kolia champagne pe zali komelama avec un pacte paix idéologie toujours bamata bakita baba kalmabele ngai na bino tukutani. Thank you.